Shalom, shalom de partout, vous allez connaître biso, que le Seigneur vous bénisse abondamment. Nzambe a salabino nyoso molamu. Vous allez bilanga nzamba pamboli, banzelo nzamba tomboli. Bien-aimés dans le Seigneur, nous allons parler sur le mystère de la mort. Bato ebele bato kanisa soki tozobela sur le mystère de la mort, cela veut dire tolingi ko révoquer to tolingi to loba na makambo etali kufa ya nzoto to ya kobanga bandoki to ya kobanga ko mema réalité ya pensée ya mokili oyo. Mais oui, la mort ezalaki déjà tango kaka moto asumukaki. Yango moni lelo soki bato azolobela likolo ya kufa bazomona lokola neti ulingo kufa lobi tango mosusu bomo elingesila. Nzoka mutu oyo azana Kristo te azalaka déjà mutu akokufa. C'est pour cela tolingaki tolakisa makambo nyonso po bato ba yeba eloko nini bazobenga keseke la mort. Tobaki la mort ezali tout simplement cessation ya vie. Et si kapé maikei bomo yesili moto azako susu koningana te moto akufi azako respirer susu te, c'est alors bomo yi ezali susu te nde yango babengi kufa. C'est de même aussi moto mosusu azako kufa déjà si pe masi ekenda si akufa na molimo. Malgré tozalaki kotambola na mosuni, mais molimo ya moto ezalaki déjà condamné à la mort. C'est pour cela kufa azana basine pe na bilembo na ye oyo atambola kanango na kati ya vie ya moto. Tokendaki koloba apôtre Paul azoloba tozali ba passager. Apôtre Paul asali analyse alobi tozali ba passager banzenza. Tozali ba étranger, pardon, apôtre Pierre alobi tozali ba étranger na kati ya mabele. Apôtre Pierre azoloba tozali ba étranger, tozali ba paya. Yebaka yango ozalaka mupaya na si ya mabele awa. Nde par là Jésus alobi tokeba na likambo oyo etali avarice, bolingo ya mbongo, bolingo ya mokili oyo. Alobi tomi pesa ekila. Pe apôtre Paul par là et qui comprend alobi to s'abstenir to mi pesa ekila na ba convoitise ya nzoto. Ndeske tourner o banzoka soki ba convoitise ya nzoto ezali na kati ya mutu, c'est alors mutu azako kende na kokufa. Ba convoitise eza ebele, l'amour de l'argent, le bolingo ya nzoto, lisumu ya komona makambu ebele oyo ezosala posa ya bomoto ya musuni pe ezosala guerre na kati ya elimu. Nzamba lola pambola bino, nzambe asala bino nyonso bolambo ozali kwanda biso de partout, nzambe akanisa bino. Bien aimé, na mwa tango moke na lingi na expliquer deuxième niveau to komi nango sur le mystère. La deuxième partie il y a le mystère de la mort. Et le konini tolobaki za mystère, tolobaki mystère, ce qui est incompréhensible, quelque chose qui est difficile à déchiffrer et à comprendre. C'est ça on appelle un mystère. O ezali ko dépasser entendement ya moto, o eza inhumaine, ezali ko dépasser intelligence ya bomoto. Nzamba lola pambola bino, asala bino nyoso bolam. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible ezako lakisa biso comment l'homme katina ye azana ba dette, azana ba nyongo oyo esengelaki afuta po akanga hémorragie ya liwa. Moto azalaki na ba nyongo oyo akotaki oyo esengelaki ekanga kufa. Tokoyeba yango, c'est pour ça nazobenga mystère. Totanga mokanda na Genèse 3 verset 19. Bible lobi nini landa. Bible lobi, mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous n'en mangerez point, vous n'y toucherez point, de peur que vous n'y mouriez. Genèse 3, 19.
C'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain. Et tu mangeras du pain que tu retournes dans la terre d'où tu as été, car tu as été pris, car tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. Romains dit, car le salaire du péché, c'est la mort, selon Romains 6, 23. Par là, le Seigneur a un principe, il a beaucoup de principes. Or, lorsque nous beaucoup de principes, c'est alors Moutouana a déjà sans cessation, il y a bon Moïse kende. Moto azako mi bomaye moko pe moto azali ko kanga pe mapo akufa. Nzoka soki moto akufi déjà na molimo, effectivement mosuni peso kenda ko kufa, nzamba lola pambola bino, nzambe asala bino nyonso bolamu bozali ko anda biso et partout. Bien-aimé dans le Seigneur, par là touti kotanga nzamba zo pesa mobeko. Nzoka mobeko nyonso nzamba pesi, soki moto a désobéir nango, c'est alors moto afungoli nzela ya kufa. Soki moto a telemeli yango, nde moto afungoli porte pe bikuke ya pasi. Yango na moto nyonso azali moto ya kokufa. Yaya, moto oyo azana bolingo ya Yesu te. Moto oyo azana Yesu te kati na ye, yebaka yango pe yebaka yango, kati na ye ezali kufa. Yango wana, tozoba le mystère de la mort et fandi na kati ya obéissance. La vie est dans l'obéissance en Jésus-Christ. C'est pour cela, tant wazoloba boko liambu mawanate mutwa liango selon makanisi na ye, c'est alors la mort, le mystère ya kufa ye ko introduire pe sali trône nango. Ah, ne par là balobi nsamba soko ya koloba ozali poussière. Na soit ki on a putulu okozonga putulu po ete na putulu yo o utaki. Ne par là bazoloba na Romains 6, 23, car le salaire du péché c'est la mort. Qu'est-ce que le péché? Le péché c'est la désobéissance à Dieu. L'isumu ezali désobéissance de ce que Dieu a dit. Ce que Dieu a dit, lorsque Moutazo sala le contraire nango, c'est alors il commet un péché. Lorsque tu haïs ton frère, tu commets un péché. Lorsque tu détruis ton frère, tu commets un péché, c'est alors mystère yaliwa ezakoya kokota na nzoto ya mutu. Peu importe bozoma na mutu anzo tambola, peu importe mutu anazali kokende liboso, mais azali na kati ya mystère o ebombeliwa. Ah, bien-aimé dans le Seigneur, kobangelo komo côté. Kobanga te Bible zoloba lifuti ya lisumu ezali kufa. C'est-à-dire quoi? Tu as fait un travail que tu mérites un salaire. Ce travail, c'est la mort. Ce travail, c'est le péché. Et ce péché, tu mérites la mort. Biso nyonso to méritaki la mort. Moko mususu bakangi mwana mwasi na bondumba balobi nkolo Biblia zoloba bato alolenge boye fo bakufa. Alléluia. Bato alolenga boye il faut bakufa. Fo bakufa. Bazomema mwana mwasi oyo po baboma ye. Basimbi mabanga. Yesu atali bango, alobi na bango. Oyo nani asala lisumu te na mokili. Azwa libanga liboso abamba mwana mwasi oyo. Bible zo bana biso ko banda mwana moke kino mukolo bango nyoso bakima. Pourquoi conscience na bango et reconnaître bango nyoso bazana kati ya mystère bana kati ya chemin ya kufa. Que mwana mwasi oyo azo mériter liwate par rapport na biso po biso moko toza ba criminel ko leka mwana mwasi oyo. Donc le mystère de la mort est à quoi atteindre dans Moutunios. C'est pour cela Bible zoloba toujours na kati livre ya Romains 6, 23 wana et lobi le salaire du péché c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu li fouti ya ofele
c'est la vie éternelle en Jésus-Christ, notre Seigneur. Donc, tu as fait un travail d'Yaliwa, aujourd'hui salaire ya kufa, tu as fait un travail du péché, aujourd'hui salaire na yo ya kufa, mais le Seigneur t'a donné une opportunité que ozwa donc gratuit likabo oyo moyo tutelango to lezate oyo to salelo ezangolupe mawana nzambe oyo yoza eza mawana nzambe okoko tuta lo tolo pona nino okoko sala lo lendo. Pourquoi? Parce que le don que nous avons reçu venant de Jésus, c'est un don gratuit. Moi na tuta tolo te ngam na sambela mingi ngane munaza danje na sambela makasi ngane muna leki bango te. Nous avons seulement reçu un don. Un don matabisi. Parce que la fierté. Matabisi. Et ça que l'on moko batia kanango lolendo te pour na sali na makasite menazu yango na mawana nzamba. Ah nzamba lola pambola bino. Nzambe a salabino nyonso bozali kwanda biso de partout malamu. Bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Sur la croix, le Seigneur a payé par sa mort. Il a payé par sa mort. Il a payé quoi? Il a payé dette. Yango tokute koloba biso nyonso liwa ememela ki biso nyongo. Lisumu ememela ki biso nyongo. Nyongo yango ezalaki censé fotokufa. Tofuta, tokufa. Mais le Seigneur a payé. Le Seigneur a payé notre dette. Afuti nyongo na biso. La Bible dit dans Ésaïe 53, versets 7 à 8, la Bible redit quoi? La Bible dit il a été maltraité et opprimé. Afongoli monoko te lokola mwana mpate oyo bazoko kende po babomaye. Aboyi koloba, aboyi kofungola monoko. Poso kwa fongoli monoko, monoko ekofungola na bosembo. Ce quoi fongoli monoko, c'est la justice. Justice na yeko yebana. Yangwana kangi monoko na ye kimia. Afandi kimia po a justifier biso oyo. Biso oyo mitemeza ya kobeba. Biso minoko lobaka ya towa. Biso oyo bomoyi ezali komema kufa. Biso oyo tozali bato na masumu. Yangwana aboyi ko fongola monoko. Car na monoko na ye ya la vérité. C'est pour cela que le prophète Ignos ainsi parle le Seigneur. Parce que Bazai Koloba, bisote mututolobi, poso bango balobi eza lukuta. Sokengana lobi eza lukuta. C'est pour cela il disait souvent, ainsi parle le Seigneur. Donc malobanazo loba oyo ezangate. Malobanazo loba oyo elobinde Yahweh. Kaka mutu moko ayaki Koloba. En vérité, je vous le dis. Donc, Moutou Azalaki Kotinda Bato Bayana ainsi par le Seigneur, c'est moi Jésus-Christ de Nazareth. Donc, je n'ai pas besoin qu'on le ainsi par le Seigneur parce que l'Éternel, c'est moi. C'est pour cela que je vous le dis en vérité. Or, la Bible dit, vous connaîtrez cette vérité et cette vérité vous affranchira. Ah, que le Seigneur vous bénisse. Et apambolabino, abondamment. Bibelobi a fongoli monokote. A fongoli monokote azalaki lokola mwana mpate o bazali komema po babomaye na esika koboma na boucherie. Bibelobi azalaki mwana mpate ya baba wa lingaki kolobate. E pai na bato bakembando ko kende babomaye. A fongoli monokote alongwaki kati na mpasi. Mpe etumbu nyonso ya biso ekwelaki ye. Parmi baye ya génération na ye, nani andimaki yeke akolongwa kati na mabele ya bato na bomoy. Parmi ba prophète ya kala nani akokai kondima ye, ba sacerdoce bazalaki wana nani akokai kondima ye. Ya yo saka na souci ke bato bandima yo. Non, dans le cœur de l'homme il y a la mort. Dans le cœur de l'homme il y a la jalousie. Dans le cœur de l'homme il y a l'amertume. Dans le cœur de l'homme il y a le chagrin, il y a le venin d'aspic. Obaza capable ya ko détruire moninga simala mosusu. Mutako ko memayo pe mutako ko sungolo ko la nzambe azate. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Si le diable connaissait que makambozo sala ezali malamu pona yo,
alingaka permettre ta boma Jésus, Jésus pas le kanakati mystère wana. Or le mystère de la mort est simba ki bato nyonso. Et ya ki po boma bato nyonso. Mais et ya ki po eti mula libungulu pe ekitisa passe pas na bato nyonso. Mais gloire soit rendue au Seigneur et pas na Jésus et ya ki enfin et même abiso na rachat et même abiso na bosombami. Yango wana soko za na Jésus te oza bilei ya Satan. Soko za na Jésus te okokoka kokoma te okokoka kolonga te. C'est pour cela que tu as besoin de Jésus. Tu as besoin de cette connaissance. Oza connaissance oyo pour connaissance ya Jésus et komemayo na bomoy. C'est pour cela que la Bible dit mon peuple détruit est détruite parce qu'il lui manque la connaissance. Selon Osée 4:6. Mon peuple périsse faute de connaissance. Alléluia. Le Seigneur le dit clairement. Mutu oyo azozanga connaissance akobua kayepe akodépouiller na sacerdoce na ye. C'est-à-dire quoi? Lorsque tu n'as pas la connaissance que c'est Jésus mutu akufela yo, okotia elike pa ya batu lobi ba décevoir yo, ale oboyi ko sambela nzoka. Manque faute ya connaissance okolongwa na sacerdoce ya nzambe abomoyi ke na ba pensée ya bato. Na nzamba lola sala bino bolamu, apambola bino, apambola mabota na bino. Soki okobosa na mobeko na Yahweh, nzambe pa kobosa na yo. Bato babosa na yo, bato batika yo, bato babwaka yo, mais yo kobosa na mobeko na Yahweh te, kobosa na principe na nzambe te, zala na kati ya principe ya bomoi, zala na kati ya Yesu. C'est alors tu verras la gloire de Dieu manifester, tu verras la grâce de Dieu surabonder sur ta vie. Oh, que le Seigneur vous bénisse abondamment. Soki Satana yebaki, que soki na bomi Jésus, et que vous allez chercher pour nanga alenga ka commettre en côté. Yango wana mabe mususu bato bako ko sala yo nzoka eza malamu pona ko mema yo na nkembo pona ko mema yo na victoire. Ozo lela nini, ozo ko se lamenter pourquoi? Banzela na nzambe za banzela na bisote. Ndenge Oriana Occident eza ya kokabwana, ndenge banzela na nzambe na biso eza ya kokabwana. Ndenge limapata na likolo na se eza ya kopanza eza ya kokabwana, ndenge mabanzo libanzo na biso na nzambe eza ya kokabwana. Nani ayebi lobi? Nani azo comprendre lobi? Nani asimbi bomo ya mutu lobi? Yaya zala na kati ya nzambe, c'est alors le mystère de la vie. Et kozala kati na yo. C'est pour ça lobi salaire ya mutu masumu ezalaka kufa. Mais likabo ya mutu amonike na kokite na zonge pa ina nkolo, balobi babengi yango likabo ya ofele. Mutu akoko pesa yote parce que dans l'homme c'est la condamnation. Mutu akoko ya kopesa likabo ya ofele ya bomo ya seko si ce n'est Jésus-Christ de Nazareth. Que le ciel vous soit favorable, que le Seigneur vous bénisse abondamment. Kobosa na mobeko na nzambe te. Soko kobosa na mobeko na nzambe, nzamba kobosa na même na bana na yo. Ndima, c'est pour cela Nicodème a compris que nga naza Nicodème, je suis un docteur de la loi. Mais il ne me suffit pas. Et qu'on quitte ponanga, il faut na vérifier pas moto. Alors bi maître, Rabbi, nous savons que tu es un docteur venant de Dieu. Rabbi, Rabouni. Dibosa bengi Rabbi, pe ami balaki ko benga Rabouni. Alors bito yebi que ozali Rabouni. Rabbi elingi ko lakisa maître. De Rabouni elingi ko lakisa docteur. Alors bi nous savons bato ba yebi oyo yozali. Mais basa ko ignorer yango. Siko soko bandi ko landa ignorance wana okoti na kati ya kufa. Oza mwasi kitoko mokile yebi yango mais oza ko luka nini parce que oza komi mono lokolo suki lokolo telemi nzambe oya tinde na mabele awa ayebi makambo nini oya bongisa pona tina na yo Rabbi to yebi ozali molakisi donc à comprendre que te et pas ya muto na ko kozwa quelque chose
Alléluia. Et pas na Yesu nde tokoki kozwa bomoi, tokoki kozwa quelque chose. Que le Seigneur vous bénisse. Le mystère de la mort. Bien-aimé, na kati mystère de la mort, nous avons beaucoup de choses à dire. Yango moni balobi, lorsque le temps, le Tout-Puissant akoya po akangola biso na maboko ya diable, et loko kaka mibale oyo nzamba zali ko utiliser. Bilembo kaka mibale oyo nzamba zali ko utiliser po mutu azwa bokangolami. Balobi, l'homme azozwa bokangolami na kati ya mobeko pe na kati ya témoignage. La Bible dit na kati ya livre Esaïe 8:20, c'est à la loi et au témoignage. Donc ceux qui balobeli makambo yo malamu litatoli Mose pe bayekoli Mose pe Yesu mobeko pe ngolu soki basakoli yango nde mutu amoni mpole. Tango balakisi yo kobanga nzambe, balakisi yo kotambola na nzambe, balakisi yo Yesu Masia, yango ekoki, yango ebongi pona yo. Yango moni Bible zoloba, bayekoli bazoloba, lakisa biso kaka tata yango ekoki. Thomas zoloba ngo alobi lakisa biso tata, biso tola na posa tata yango ekoki. Abi bandanga na zana yo yebanga te. Nzoka tata qui était la loi était incorporée en Jésus qui était la grâce de Dieu. Donc c'est Jésus qui a accompli la loi de Dieu. C'est pour cela balobi, c'est à la loi et au témoignage. Ce qui balobi ndwanate peuple moyen mona aurore ezate. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Nzamba lola pambola bino, nzamba lola a salabino bolam. C'est pour cela pour na kosukisa na introduire na ebisobo. Chaque jour na vie na yo salela ka Psaume 105 verset 1. Louez chaque jour l'Éternel, invoquez son nom, faites reconnaître parmi le peuple ses hauts faits. Mokolo na mokolo lobaka nzamba salinga bolam. Belela kaye lobaka kolo obatelinga. Te ngai yo naza bilembo ya nzambe. Ngai oyo naza kelembo ya nzambe. Nga lobi boko mona oyo nzambe abongisa pona tina nanga. Sakolaka yango, lobaka yango na miso ya bato. Lobi bato bakomona bilembo ya nzambe, bato bakomona elembo ya nzambe oyo. Bakomona mutu oyo babwakaki, mutu oyo batikaki pe mutu oyo babenganaki. Na nzamba lola pambola yo. Belela ka yetango nyonso kobanga te. Lakisa kombo na ye na miso ya bato. Seul l'Éternel peut sauver dans les mains des méchants. Ah, que le Seigneur vous bénisse abondamment, abondamment. Bien-aimé, ozabilanga onzambe sapambola. Longola poison, oye kotina motema na yo ya kufa ya lisumu, ya koyina, ya kotiola, ya kosilika. Longola poison katina yo, petala mobondisi ya mitema, tala lobi, esika nzamba zomema yo, pe sika nzamba lingi yo za. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Atanga moko nakolanda Yesu, atanga moko nakolanda Yesu, atanga moko nakolanda Yesu, nakozonga na simate a Yesu liboso, biso na sima anyoso Yesu liboso. Biso na sime, Yesu liboso, biso na sima. Anyoso na sima, Yesu liboso. Nyoso na sima, Yesu liboso. Nyoso na sime, Yesu liboso. Nakozonga na sima te, atabacholi. Nakolanda Yesu. Atabafingi nakolanda Yesu, atanga moko nakolanda Yesu, nakozonga nasima te, anyoso nasima Yesu liboso,
nyonso na nsima Yesu liboso ye, nyonso na nsima Yesu liboso, nakozonga na nsima te. Kolo na bilaka mwana no moko ayoki biso, mosantu no moko azalaki présent ya koyoka libanzo oyo. Nzambe moto akoki kosalela moto bolamu lokola yo aza te, moto akoki kosalela moto bolamu lokola yo aza te. Yaya kufa elati mokili o mobimba, kufa elati mokili oyo, mais bon moi efandi kati na yo Yesu. C'est pour cela to yaki na pokwa oyo, to yaki na tongo nyonso lite yawe kokuta biso na sema kolona yo. Salela mwana moko bolamu oyo kufa ya masanga sekoti, oyo guya mokili se lati, oyo akomi na suka azoyeba nini te singele ya sala, oyo motema se suki, oyo motema se telemi. Bikisa moto moko aza maladi à vivre gloire na yo, à vivre bolamu na yo. Dans le nom puissant et dans le nom glorieux de Jésus de Nazareth. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Zamba pambola bino, apambola mabota na bino, de bonnes choses. S'abonner massivement dans notre canal Vision Image TV. Kobo Sanate, au courant, il y a l'event, il y a mois ou il y a novembre, chaque 6h30, prière, de fortes prières, il y a pour implorer Nzambe, pe ya kolobela, pona nini pasi nanga, et kuzoko umela, pona nini pasi pota nanga, ils ont kokabukate. Les alliés na livre ya Jérémie, toko parler na profondeur, ba mystère ou efandi na katia douleur. Je crois Zala branché, je crois que tu seras béni de la part du Seigneur. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Nzamba lola salabino nyoso bolamu apambola bino apambola mabota. Amen.